Bandeko to kufeli bato belé na beni bandeko na biso ba congolais bazali ko kufa liwa ya somo mituko kata mabumu ko pasola bana ko tuta na liboka ezo zala bongo malamu te na kat na mboka awa to perdre bato na Kinshasa na nzela ya mai ba inondation mambula oyo noki ememeli biso makama ebele to perdre bandeko mususu ba camarade kala mingi te kuna na kale na Sud Kivu lobi awa na accident na nzela ya Congo central et puis na nzela ya Bandundu ezaba mususu batiki biso bakufi na kake donc ezabongo pasi mingi na zongo ezala na Sidu Bangi lokola esika oyo tozali na bokonzi ezala na lisala nyonso wana ezali na kati na ba inondation oyo toyebi na ko perdre bandeko na biso batiki biso pe na koleka na parti na biso baye oyo bazalaki vraiment na kati na activité ndeko na biso Jetu Pingani oyo tikaki biso akufaki na liwa ya Poisa na maître Ngongo Jean-Marie oyo akufaki bongo na accident na Kolwezi kuna na Lualaba. Vraiment totelema to garder une minute de silence ceux qui bazalaki ni bazana biso awa to garder une minute de silence pour bandeko na biso batiki biso. Merci. Moto mususu ndako kokate oza mwasi mais otamboli na ba sportif ba judoka ba katière ba senya bando mais yo longwe na makolo kolongwa na bandalungwa osilisi selembao obaluki selembao okengiringiri na makolo obaluki ti ozongi jebe ba sportif ba katani ba bondeli balobi bango bakota na mutuka mais yo lobi okotambola makolo pona PSSD vraiment nzamba apambolo ya mingi ozali mosundu malamu boyende salaki mukumba oyo omemi wana ete ya solo Kongo esengeli changer eko changer ezali boy. Merci nazali kopesa bino po ete lelo oyo PSSD ezana lolendo tokotambola na nzombo mwana oyo abotami tokei na ba élection tokokisaki nanu désanté à peine 13 mois ya pamba 13 mois ya pamba tozui député tozali représenter na parlement honorable René Bewa mingi te yaka nanu awa tupete l'honorable Maboko vraiment honorable René, honorable député national. Félicitations. Honorable René, député national, pona kolakisa. Et tozali parti boko, oyo tribaliste ezalité, tozali parti national. Honorable René, ressortissant ya province ya Sankuru, eli na circonscription ya Lubumbashi.
na Okatanga. Ba voté ye koleka batu nyonso tout. Azalaki na 14 000 voix ye moko. Na Lubumbashi. Ezate o wapi gauche droite na Lubumbashi. Boyebite na gouverneur candidat. Na banandi candidat mais PSSD. Nzama pambola yo. Je me rappelle jour tous autres discuter pour na kopona ba candidat. Alors oui. Autorité morale. Ngai nazali candidat na Lubumbashi. Nazo kende kuna nde musala na ngai kuna nde base nanga. Mais olongoli biso soni. Botali si yango lelo ezali échantillon ba obaye ezali selon vouloir ya secrétaire général na président sortant ba lobi no tozobenga ba cadre ezali restitution ezali bongo malamu. Merci beaucoup. Pona yebi ke tan bolinga ko sala ya minene bo sala ga ya ko kamwa. Ah, nazo bona bango déjà. Nazo bona ne bazo ndima na sima kono abi so le bito sala ya minene to sala ya danger awa. To lo ba ngo ke no so to lingi martyr biso moko to benga mutute ke no yaka to sangana biso moko to sali yango to kamoli yango. Ah, ezala problème te. Merci na oyo bo sali wana. Merci tous ala bomoko to kende liboso. Likamwali bale oyo nalingaki naluba ezali makambu oyo etali élection. Na makambu oyo etali élection lelo tomoni porte-parole na biso wana na bandeko bazali bino nde bokoleka na bitando ike boko timola yango. Mais na makambu etali élection bapesi bino nombre batu oyo toyebaki ko aligner awa. La députée nationale puis députation provinciale na kati ya ba résultat oyo tozui tozana député moko national président asa lobaki mingi par rapport ya ba erreur par rapport à banini mais longonya peut tozui député national et loko na koyebisa bino ba membre à parti était na 2020 ba élection municipale na local et ko salema et sengeli tomilengele peut y solo to participer massivement à l'élection le municipal na local. Et ça y boyete. Ce que ça y boyete mi bete la maboko. Na o etali ba élection. Tozali koloba na 2020 awa. Honorable René Yoka. Et sengeli to changer loi électorale. Tozali ko bongola yango pamba te tango ezali ko salema to monaki ke non ezalaki na mwa kokoso pe to signalaki yango mais tango ekomi pona ko appliquer loi wana seni endimelaki biso nazalaki ko yebisa bango ke mobeko oyo ezali na mwa malamu te za mwa mbilinga donc na kati ya parlement okozwa oyo tokotinda po ete sengeli to bongisa loi électorale wana ezali bongo malamu te. Ezana bisika oyo mabaku ezali ebele. Donc lelo tango zozonga kanga yango ete PSSD euti koloba ete tozali ko bongola loi électorale oyo mebiso na maponami. Toyoki yango na oyo etali ko bongola ya loi électorale tozali pe koyebisa bino ke seni kolandisama na mibeko nango lokola bakambina ya seni bazali kokota ya sika esengeli biso to fungola misu pona bochei tango bazali kocha biso tokoki kozala jamais à l'écart sans que to décider sur batu oyo bakokamba seni boyoki yango pe na ba oyo bakosala na kati ya seni bilongi nyonso ya kala esengeli esala nini elongwa toyoki yango bilongi nyonso ya kala tolobi te kaka ba bureau tolobi te kaka président ya seni batu nyonso oyo basali kuna esengeli basala nini balongwa. Congo eza na plus de 80 millions d'habitants esengeli tour à tour système aliboka ezali otuti po otikeli boninga ezali boyete bana oyo bayembi awa totosi mibeko tosali musala tolongwe bongo na kimia
toboyi koyiba toboyi mobulu balobi longwa olongwe président sortant alakisi exemple awa tosali remise reprise civilisé boyoki longwe wana anake kosala parti nanga te atikali na parti boye nde ezalaka donc bandeko oyo bazali na seni deuxième etumba na biso ezali ete bandeko nyonso wana par bureau esengeli basala nini balongwa wana nde likambo oyo etali élection ntango ozokende nango kende na makambo wana na mutu na yo tolingi kotimbola mingi te mais oyo wana ezali bongo eza mutu moko te abotama na poste wana ke ngai classe tanga ezali kaka oyo il faut na vanda kaka wana seko seko toyokani likambo ya bisato ezali likambo oyo etali coalition na mboka na biso bato mingi bazalaki kobenga ngai mpona kotuna oyo ezali likanisi oyo ya biso na oyo ezali kosalema awa kati na mboka na biso. Na mboka na biso toyeba ete tozala mobeko likonzi oyo tobengi constitution ya mboka na biso. Na lolenge maponami esalemaki na kati na mboka na biso esalaki ete ya solo FCC ezali na ba député ebele na kati ya parlement. Même ouais na kati ya parlement ba députés nationaux. Mais ezali ko sala ete ya solo oyo azali ko kamamboka ezali bongo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo azali ya cash. Est-ce que tu peux betele maboko? Maboko wana bobeti yango ka pona bino. Maboko wana bobeti yango pona bino. Soki ozali réellement mutu ya PSSD olingaki obeta maboko makasi, mais tika na expliquer yo pourquoi esengeli obeta maboko makasi. Na tangu ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo epesemeli ndeko na bino ndeko Bazili Nzela ete na assumé intérim lokola vice-premier ministre ya intérieur et sécurité boyete. Na kati ya musala wana epesa Kinzela na PSSD bolakisa de quoi vous êtes capable. Est-ce que vous allez en noter? Soki président Félix apesi biso considération akozwa yo na téléphone azali kobenga yo na air nyos akosola na mama ayebi na kombo abenga kaye na téléphone pona kochanga kimia eti ya solo na yeba kosala musala o bini bo sepeli wana. Est-ce que tu peux betele maboko te? Tout mon ndeko Bazili Boye oko tout mon la PSSD président Félix aleki liboso asombi likambo abeza yanga na règne na ileko wana ba intouchable to simaki bango te ba intouchable to simaki bango te Simba Makidi. oh na règne wana est-ce que le mwaki na misu na batu ba baza okanza ke baza banzambe bakitaki te Kitaki. mais alors pourquoi tu betele maboko te to betele maboko te oui désolé et tango ekomaki ete ya solo esengeli kosala gouvernement esengeli ndeko Bazili atika place. Est-ce qu'à cause de cette injustice pour la Kolobakeno esengeli ka ndeko Bazili atikala to betele maboko po etika lobaki ndeko Bazili kende pembeni. Voilà makambo ndenge bakumbela yango. Alors tozonga na likambo tozali koloba ya coalition mobeko na constitution na biso yango nde esali ete lokola epa boye badepute bazali ebele mais epa boye mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na groupe cash baza na badepute oyo bazali muke esengeli bato oyo basala musala ensemble. C'est pourquoi babengi yango coalition FCC cash. Ezali boyete
Mais lelo kangali kabu oyo pekene nango panza yango partout. Mokolo oya lelo oyo kanga yango esalemi na mokolo alelo Coalition nationale populaire. Coalition ezali bosangani. Coalition nationale populaire. Tango zo bima kende koyebisa oyo azali pembeni na yo ke yo tango ko expliquer yo tina nango soko kotite yo zali ndoki ya Congo. Coalition nationale populaire yango eleki coalition FCC cash. Coalition nationale populaire eponi ekolo te, eponi parti te, eponi mutu te. Coalition nationale populaire ezali lisanga oyo ba Congolais nyonso oyo bandimi basangana pona bolamu ya Congo. Coalition nationale populaire, c'est pour le bonheur des Congolais et de la République démocratique du Congo. Le bonheur des Congolais, c'est la paix, c'est l'émergence du Congo. La coalition nationale populaire reçoit tout le monde. Bozali Bongo n'a devoir en tant que membre de la coalition nationale populaire, il y a qu'à veiller et bonheur ya Congolais et Sengeli et Kokisama. Bozali na devoir ya qu'à veiller et Boutou nyonso, quelle que soit l'institution ou ya Zouami, ce qui azali kokende à l'encontre ya ko privé Congolais bonheur na ye, biso coalition nationale populaire to sala nini to ko telemela ye. Yango nazali koloba na bino eti ya solo wana ezali posa na yo. Posa na yo ezali Congo ebonga. Mikolo ebele bafingi biso ba Congolais bazoba. Mikolo ebele ba choli biso. Po ete coalition nationale populaire ekende liboso esengeli biso nyonso. Biso baso oyo tokozala ba membre ya coalition nationale populaire toyeba ko soutenir vision ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nazali kobandela ta mususu comprendre malamu te. Moma oyo ezali moma na biso ya kotelema. Moma oyo ezali moma ya kolala pongi te. Congo ezala bozue belé. Tokoki kokelela ka boye te. Banzele ezali te, kelase ezali te, nini te. Ndeko ayena likanisi eti ya solo gratuité. Bana na biso batango fele. Depuis tozala tomona yango te, ndeko ayena likanisi wana boloba o tolingi yango te. Est-ce que ça qui ndoki te? Toko telemela mutu nyonso oyo akoboya bonheur ya Congo. Posa na yo ezalaka ya kosala yango, mais oyebaka te ndenge nini esengeli osala yango. Yango wana lelo toye kolobela yo ete coalition nationale populaire esalemi. Adresse ezali awa. Adresse ezali awa. Olingi oya kokota osala adhésion oye awa. Je sais que na mikolo o ezali koya liboso tokoyeba komi lengele pamba te coalition nationale populaire ekozala na Congo mobimba. Na Congo mobimba ezala na village, ezala na groupement, ezala na secteur, ezala na territoire, na ba ville pe na ba province, partout coalition nationale populaire ekozala. Tomiye bakate biso ndenge to vandi awa tozana makoki ya kolobake no yo gouverneur o toboyo ndenge to vandi awa tozana makoki ya kolobake no yo ministre o toboyo tozana makoki ya kolobake no premier ministre toboyo ezali teke no groupe ya batu mibale misatu bazomboka en otage. Jamais oyo ezali mboka Lumumba, oyo ezali mboka Kimbangu, oyo ezali mboka Kimpavita, mboka oyo ya Laurent Désiré, mboka ya Etienne Tshisekedi, mboka oyo mutu akoya lisusu te. Plus que
nation oya aozo biso en otage fini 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 mboka oyo za mutu moko te tata ya mutu moko te asala Congo boyoki yango nalobaki na bino nalingi kotambola na babangi te pere koya awa te soko ozali pere koya awa te soko ozali pere koya awa te nazali kozongisa yo soki ozalaka na momesano ya kotanga makomi ya Nzambe kende kotanga mukanda ya Esther tanga mukanda ya Esther nazolo ba oyo ute pa Nzambe kozonga na masekite kende kotanga na mukanda ya Esther chapitre 10 verset 3 et puis okotanga na mukanda Esther chapitre 3 obani na 3e verset na 7 ezali recommandation ko bute pa na Nzambe makambo nazolo ba oyo yo soki olingi kokota na makambo wana te ozo zongo ko na maseki vina yo ekobonga te tozali koyokana toyokani est-ce que to sepeli pona koyeba kokota bongo na coalition nationale populaire très bien nalingi na yeba ngai moko nalakisi exemple oyo ezali fiche d'adhésion pesanga bik nazoba nabi eponi parti te eponi mutu te eponi namoni ndeko aza na bik kobaloba te ko bik na bino ezalaki akop oza bik ya cameraman ozomona ngai moko naza ko remplir pour na parti PCSD bino nyonso na kati ya coalition nationale populaire ou po ezobala na vision na bino ezobala na vision na bino ozali wana pona bonheur ya ba Congolais mutu oyo azali contre bonheur ya ba Congolais akota te soko azali contre kokota no te vanda na yo nyokola ba Congolais nyokola Congo bebisa na yo timola mabulu na kati ya mboka Congo chela biso ba fulu bebisa ya yo benda bakuluna baboma basala na balingi koya kokota te mais oyo azali le likia que yé akobunda po ete Congo échanger pour na bonheur ba Congolais akoki koya awa merci ndeko. Là, nous voyons le président national de CNP remplir sa fiche d'adhésion. Merci beaucoup. Merci. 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 Ekotambola na bisika ebele ekozala partout. Ekozala partout. Pas baté. Oyo nazoloba oyo ezoloba ba partout. Bande ko ebele babenyinga avana ya awatamba yokaki yango abi chela biso kasi toya kwa dere mbangu et puis tokosala tokosala yango et puis ekozala mingi nazo pesa onda kisa ya suka po oyeba tina ya likambo ezala kana likambo songolo ezotungisa bino il faut tokende to vérifier ce qui est vraiment esengeli ko bakisa lisusu na ndenge tozotambola na coalition nationale populaire bande konyo so bakota eponi parti te eponi coalition te ozala FCC cash boza na kati boza dedans boza na kati ya coalition nationale populaire bozali dedans FCC cash esengeli coalition wana etambola esala pona bonheur ya peuple soki coalition wana et travailler contre bonheur ya peuple bokokutana na biso na nzela donc esengeli et travailler pona bonheur ya peuple congolais ezala ozali lamuka moma yango yo ya ko rappeler bandeko nanga ya lamuka ndeko Martin Kanisa Bitumba oyo tobundi na yo ezala na biro na yo makambo tozala ikolobana pona lelo iseka tokomi bandeko nyonso oyo bazali kuna oyo ezalaki objectif na biso ezalaki eti ya solo to changer Congo to bongisa Congo lokola occasion emonani
bandeko oyo ya coalition nationale populaire boye ba peke une des missions na biso ezali réconciliation. Boka mwate komona nga esengeli na kota partout na benga bandeko na biso tozala esika moko pona Congo na biso ekende liboso. Comment il n'y a pas 2 ans tozala ki na même langage tozo tambola la main dans la main kanisa ba place ebele o toleki kuna na Betani président Martin toleki kuna na SID tokoti awa ipa ya na Fonus ba place tin tokoti te toke wapi na ambassade peti ya solo tozwa oyo tozwi oyo to appuyer président pas nécessairement que nous tous à la gouvernement pas nécessairement pour que tous à quelque part non attends aux alliés. Est-ce que nous avons le gouvernement? Est-ce que nous avons l'assemblée? Nous avons l'amoutou. Et nous allons bourrer. Mais essayez de soutenir. Oh, tous dans ma coquille à Kosala, tout sale. Ce qu'on a la possibilité, il y a qu'on peut sa Congolais Moussala, pesa. Ceux qui ont bonné les Cambo, oh, ils à ma baie. Ceux qui ont ma coquille à critiquer, critiquer na yo. Mais qu'on finga te. Ils allaient bien qu'elle m'a baie. Qu'on finga te. Au coquille qu'on finga. Mokonzi mboka te. Ezabila kelima be c'est une malédiction. Okoki ko finga te. C'est une malédiction. C'est une malédiction. Okoki ko finga te. C'est une malédiction. C'est une malédiction. Okoki ko finga te. Critique normal oko critiquer. Pour être solo to bongisa. Pour mutu azanzamba azate. Toko ta libunga o critiquer. Tozongi na nzela malamu mais ola mngana tongo obandi ko finga. Non, ce n'est pas normal. Donc to singa bandi ko na biso la muka coalition nationale populaire ezali à tout le monde. Ezali à tout le monde. Baya comme biso nyonso pe tozana devoir wana ya réconciliation et sengeli to tambola pour être tozala ensemble. Tozana bomoko to pesa président na biso chance. Akokisa oya ko yiko sala. Soki nzamba lingeti ya solo baba kisere mibu mitano asali oya ye atosi mibeko koki atiki tokomi kotala tobi tozalaki na ba so de mouton te tokomi nango na Congo tozalaki na gratuité te bana ezalaki pasi so ekomi makama ufuta minerval boy ndeko Basile moyen te nzala misatu esko ko sala nga lelo yo makambo ata yo moko vani na ndaku na yo moko motema no eza sanduku ozotala keno ofuti no mbongo wana te mais mokile lingo ndima te ata binu moko de forces qui vont se mettre ensemble pour rechercher la paix et le bonheur congolais. Et sous le leadership du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi. Aujourd'hui, nous constatons qu'il y a une coalition qui existe, une coalition sur base constitutionnelle, FCC Cash, mais cette coalition n'englobe pas tout le monde. Et pourtant, tout Congolais a besoin de l'émergence du Congo, a besoin de la paix dans notre pays. C'est pourquoi nous avons réfléchi et nous avons décidé de mettre à ce jour une coalition qui regroupe tout le monde, toute tendance confondue. Que vous soyez là, que vous soyez un parti politique ou non, mais vous avez l'envie à ce que la paix règne dans notre pays, que l'émergence de la RDC continue, qu'on mette fin à l'inadéquation entre la richesse de la démocratie du Congo et la misère des Congolais. Vous êtes partie prenante, vous êtes membre de cette coalition, la coalition nationale populaire. Et dans cette coalition, ce qui est plus important est que nous serons très vigilants, au contraire, pour pouvoir barrer la route à tous celui qui ne fait pas le bonheur du Congo et du Congo. Vous avez parlé de la révision de la loi électorale que vous avez autrefois défendue. Quelles sont les dispositions qui fâchent? Le seuil, par exemple. Le seuil, j'avais discuté parce que j'étais parmi ceux-là qui étaient à l'élaboration de cette loi. J'ai longuement discuté avec les experts de la CENI à son temps et aujourd'hui, ils me donnent raison parce que le seuil pose problème. Et il y a aussi la caution qui pose problème. Ce sont des articles, la loi elle ne doit pas être discriminatoire. Et il y a aussi des dispositions pratiques à ce qui concerne le dépôt des candidatures, les preuves à montrer, tout ça. Ça pose problème. Donc
vous allez le voir. Et surtout, dans la pratique, ceux qui ont fait longtemps là-bas, vous savez, ce qui est arrivé par-ci, par-là, on ne va pas revenir ici, c'est une œuvre humaine avec ses imperfections. On ne va pas revenir sur ces imperfections de temps en temps avec les mêmes personnes, avec les mêmes fauteurs. Non, non. Donc, à part les dirigeants qui ont été à la tête, il y a toute cette ossature-là, les justiciens, etc., tous ceux qui ont travaillé là-bas, qui ont fait longtemps, qui doivent quitter et laisser la place à vous autres. Il y a ici pas mal de gens qui ont la maîtrise, donc ils vont quitter. Et puis que les autres Congolais sont remplacés, qui sont la ligne d'excellence. Dans la même ordre bendana ekozali suscité mpona aza na kati ya gouvernement te donc nakoki kozala na ngai président ebaponi ngai bongo natambusa parti ezali esengo mingi mpona ngai ya mibale ezali mokolo oyo coalition nationale populaire ezobotama. Coalition nationale populaire ezali lisanga ya bayimboka nyonso ozala na parti nini gauche droite ozala oza na parti te ezali lisanga bakongolais oyo bandimi ete biso mpona biso ezali bolukiluki ya bolamu ya Congo na bakongolais mpona biso ezali kotelemele mutu nyonso oyo alingi bolamu ya bakongolais te mpona biso toliki ete ya solo bolamu ya bakongolais ekoya na botosi mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo vision na ye soki tosukumi yango biso banso ete ekende liboso bolamu ya bakongolais ekoya wana mais soki tokoti na bakobendana na kofingana na kosala boye Congo ekokende liboso te kotikala be esika moko biso bambula ezokende elobilobi tokoloba nini e tozokende kaka boye tobanda kofingana kaka esika moko mboka mabulu mboka boye na boye te lokola nzambe atie mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo biso nyonso totie maboko tosoutenir vision na ye tozali kosala mutu na esika oyo azwami esika oyebi ke okosala bolamu mpona Congo sala yango bakongolais bakosepela na yo sala yango totindaki bato eti ya solo bazakala ezaleli ya kotanga makomi manzambe bakende kotanga mukanda ya Esther chapitre 10 verset 3 bakomona yango oyo ekomami kuna to batanga mukanda ya Nzambe na chapitre 3 kaka ya Esther wana kobanda na 3e verset tina 7e bakomona makambo tozoloba oyo boluki bolamu ya bandeko na yo ezali lipamboli kowute pa na Nzambe banani baza ba membre ya coalition oyo mutu nyonso kobanda na yo poza membre surtout ba journaliste bozali ba membre po te bolukaka butu moi bolamu ya Congo mais des fois bayokaka bino te omona boye batie bino mpe na boloko pamba te bozali kodénonce bino nde bato ya liboso bajournaliste bato ya liboso ya kozala kuna na kati na coalition nationale populaire omona kaka boye muke boye te okoti na boloko mpona likambo oyo oyebi te mutu nyonso azali membre mutu nyonso azali membre nyonso mpenza mpona kokota oye awa mpo otuna bosikoyo naninda kende komikomisa wapi okoya awa na adresse na Kasavubu na siège ya PCSP oyokomisa na baprovince tokozala na baprovince nyonso na bavillage nyonso groupement nyonso territoire nyonso basecteur partout tokozala. Merci. Boston. Comme vous l'avez tous suivi, cet événement d'aujourd'hui a une double signification. Primo, c'était la clôture du premier congrès extraordinaire du parti qui a été consacré par l'élection du camarade Olongo Basile à la tête du parti, je cite, PCSD, Parti congolais social-démocrate. Et le deuxième événement, et c'était par rapport au deuxième anniversaire du parti, où vous avez tous suivi que le comité national du parti s'est réuni et ils ont entériné à l'unanimité l'élection et le choix du camarade Olongo pour prendre la destinée du parti pour un mandat de 5 ans jusqu'à 2023. Et vous avez tous suivi que tous les membres du parti, à leurs titres et qualités respectifs, ont répondu favorablement à l'invitation et ce qui a été d'une réussite totale. Et nous avons maintenant les défis devant nous
de préparer les élections locales de 2020 et de préparer les élections nationales et provinciales de 2023. Merci. Salami awe liboso na bino ba pesi ba symbole ya parti ba pesi ba emblème ya parti pour kamba mboka ti na 2023 et na 2020 pe a sunga biso poto zwa ba candidat belé na élection municipale et locale oyo ko salema pe to préparer pe élection provinciale na nationale oyo ya 2023 yango moni azui défi awa azui mbela ke atambisa biso malamu bomoni ke moninga oyo azaki liboso ja bolingo atambisa pe parti malamu bomoni ke tobimi na député moko boyebi bino monenge ba élection esalemaki na mboka ezalaki vraiment très serré mais tolongi tobimisi quand même député moko ba parti ebele oyo ekelama kuta avant biso babimi na 0 député donc tozali parti oyo ya félicité tozokosala mpo na mboka bomoni même lancement oyo ezalaki makanisi ya baninga nyonso to ya parti tolobi kete toluka regroupement politique moko ya kitoko ya makasi oyo ekozala na exclusion te oyo ekozwa bana nyonso ya mboka ozalaka na parti ozalaka na parti te ozalaka na association ozalaka na association te congolais nyonso tu oyo mutu ezali kosala mpo tosoutenir papa mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na programme monene oyo ezali na yango mpo na développement ya mboka mpo na social ya mboka yango bomoni tobombi elongi te tolakisi sikoyo nzela tozokolanda mokonzi azalaka obe moko ezalaka mibale te oyo azotambwisa mboka mpo na 5 ya libo papa Félix Tshisekedi biso tokosoutenir ye mpo na manda na ye ya 5 ans bomonika bani na makanisa malamu gratuité ya enseignement oyo ezalaki lokola ndoto mpe makanisi ya bato me ya komisa en réalité tozokende mpe lisusu na social bomona bino moko ke première fois na mboka boye basalaire ya président république bapiblie yango boye basalaire ya baministre bapiblie yango salaire à ba député ba pibiango pendant que ezalaki sujet tabou bozomona ke mbongo wana penza ezali tozokende malembe ti changement bato bakomona ke te président asekasi akomaki bato bakondima mpena ke te mboka ezokamama na moto moko wana maloba oyo PSS dalaki nango mokolo ya lelo merci ngai ndeko